Ma Mission TV, le miroir du monde. Makambo Jael alobaki etali kaka ye. Mabeka nde mabeka nde eza kombo na yo, eza personnalité na yo. Wana kutu wana kutu eza eloko te. Personnalité na eza eloko. Bongo audio kutu nga nayoka ye soki ya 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 Karine atanga ye kombo na nga. Wana kutu omoni wana eza eloko te. Oyo keno te audio emebimi ema boye Karine okotanga kombo na nga. Et puis nakoyoka susu euh, moto okoa grâce temo akoki kino te akobeta nga na mitali vraiment na tala nzomo na mitali naseki nabi ah seke kipede oyo bango balobaka donc bandi komettre yango en pratique tant que nga moko na mi mettre yango en pratique te parce que nga mpe kaka naye kaka na système kaka yawe abakiselanga Mikolo Fredi Akimbe nabima suki ya pembe monguna alonga nga te o ba projet na nga Fredi ekende se liboso. Mais aujourd'hui quand on traite de Fredi Akimbe songi songi esalaka ndeni te esalaka nga nga bien yo lobela nga nakozala complexe ya nani to nakobanga nani mpo na kosolola na nsima mokongo na ye. Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est Likia. Homo Forti, c'est Likia. Bonjour, bonsoir à vous fidèles internautes de Ma Mission TV, MM TV Chevaux, au micro de Ma Mission TV, la vôtre Tabita Nzombo, au Binobo Alors moi je vous dis un grand merci parce que vous, vous êtes toujours là pour nous. Euh, non, le plaisir est vraiment de notre côté parce que vous, vous nous soutenez de partout. Eza esengo pona biso derrière la caméra. Je dis un grand merci à Homo Fortis et Likia. Euh, Homo Fortis et Likia, merci beaucoup. En tout cas, fidèle à la diaspora, fidèle internaute, par rapport à l'actualité, mamdezo kende na monde internet, na monde ba chroniqueuse, chroniqueur. En tout cas, biso tosala bino mosala. Nous sommes là parce qu'on veut être au milieu du village. Aujourd'hui, je serai avec euh, un de Obino Bosepela, je tais d'abord le nom. Tina benga ye en tout cas. Bien Freddy Akimbe. Bonne fête d'abord maman. Merci. Freddy. Ngape bien habillé. Ah ouais, wana eza style nanga avant nga koma euh, chronifuati mm. nazalaka sape yo moyeba ozala chronifuati nazalaka chronifuati okaka kotangela yango te eh, natanga na ifasiki te natanga imia te sikoyo Euh, avant nakoma ma musique nakoma chroniqueur donc chronifuati quoi nazalaka d'abord sapeur nayebi nde baklasaka elamba epuis nafandi epuis mpe nafandi mpe na adolphe dominguez euh, le grand sapeur de notre pays donc nayebi babiloko wana. Merci Fred, on peut prendre place? Ouais, c'est pas trop. Et voilà, je suis en train de dire qu'aujourd'hui, je ne serai pas seule, je vais recevoir pour vous. En tout cas, pour nous, on a Bino, Freddy Akimbe. Babenganga papa. Ah oui, papa non point. Papa parce que omoni la panthère noire de la presse Ania Star. Oyo na Télé Star a changé ba données belé. C'est-à-dire le roi aleka epai ya papa Wemba. Aleka epai ya papa chéri. Aleki mpe epai ya le roi de la forêt. Donc bango nyonso to baza ba papa oyo bana na bango baosala ba exploit. Sikoyo Ania asila te akundama te mais azalaki na pause parce que nga mpe kaka na ye kaka na système kaka yawe abakiselanga mikolo fredi akimbe nabima suki ya pembe monguna alonga nga te o baprojet na nga fredi ekende se liboso donc naza toujours. Voilà. Mm. Euh, il faut le dire aujourd'hui, Anya Nazaki non tout ce quoi commune a apporté to alongoli. Nalobi na yo Anya Star, la panthère noire de la presse congolaise, makambo ya osala. Nayebi te. C'est-à-dire émission na ye talaka moto aza na eloko te. Asalaka déjeuner à pam. Ekoti boye oyo bo bobengaka bino mosusu bosala yango ba télé star mosusu awa namonaka ba bon télé choc biso soki ezalaka télé star c'est-à-dire déjeuner ya pamba etalama. Donc nga vraiment euh, échange oyo tosala na ye esanga plaisir ya grave, c'est-à-dire ya ye kofula nga nga na ye kofula ye, mais nyonso to wana Force TV 243 nde ezofula biso. En tout cas professionnalisme kaka alo mosusu te kimosi na mobali te lo te te nga bala nga bala. Kovo Akimbe oyo aotala mabia, mobali na ngai moka ndenge obi bien na bi, mwasi na ngai mpe atala abi, c'est-à-dire mobali na ngai aza vraiment, donc taka na nouvelle coiffure misusu bakoloba nini, mais nana nanga Akimbe bota bachéri. Paparazzi. Paparazzi, eh? Kasi paparazzi yango wana ebota batélé star, ebota batélé choc, ebota batélé réalité, ebota batélé show, ebota batélé live, ebota batélé njombo, ebota babiloko wana nyonso to wana paparazzi wana. Super. Alors, nayemba mon actualité, Freddy Akim, il faut le dire aujourd'hui. Yoza grand, malgré tout bokende na IFASIC te, mais savoir faire na yo, osala yango mieux que le kaba na IFASIC. Bon, omoni, mosusu ezalaka mosusu ya botamaka na eloko, ezalaka kaka te otangela yango classe. Ngai nayebi ndeko na nga Edi Akimbe akendaki kocontinue na ISTA, mais azalaka ingénieur de naissance, donc du son. Donc ezalaka déjà na kati ya makila. Mosusu nde eza wana, tos'attendre te kaka te oke kaka classe, po ebele tomona baotanga baclasse, baozwa, baobima balicencié, badocteur, mais baosukaka na bacabine, na bacoin, baza ebele, tu vois. Mais bato oyo toyebi bamétier, yesa biso bien. Nga ata formation nayebi te. Yango mpena yomoni yo mpena oa véritable chronifuati mpena o ya numéro 1 sikoyo ya baa mibali nango nde. Raisonne sikoyo, chronifuati na moto ya mayele lokwa Kofi Olomide oyambe ndeni nayamba ye mpe Kofi Olomide, natie mpe micro o Olomide eza ndeni o te boye boye, arépondre mpe, tu vois. Émission mpe kitoko, bato tu mpe basepeli nango nde moko mpe nango baka Kofi Olomide, nayamba mpe le roi de la forêt, eleka kitoko, nayamba mpe bato nyonso to na même les politiciens, tu vois. C'est-à-dire eloko kaka soki olingi yango, oza mpe du domaine, oza mpe na métier na motu, yebaki je eza kitoko. Alors, yo moto na métier na mutu, vraiment tu te bats pour de montrer biso que tu ne même pas sorti de l'IFASIC, mais tu donnes nyonso ya yo pour ça mosala na bien. Mais aujourd'hui, quand on traite de Freddy Akimbe, songi songi, esalaka ndeni? Te, esalaka nga bien bongo le balobaka. Esalaka bien. Oui, le balobaka paparazzi, okali paparazzi ezali eza songisongi te. Un vrai chroniqueur, un vrai journaliste aza songisongi. Pourquoi? Yoyebi pourquoi aza songisongi? Surtout nga naza chasseur d'image. Nga depuis na banda caméra ti lelo natikaka caméra te. Le balobaka chasseur d'image, c'est-à-dire todévoile, tobona makambo elekaki na primature. Sikoyo moto afilmaki wana, ye basongisongi ti eza normal. Bato mosusu soki baozwa bango na ndenge na bango, baokende yango, mpo motu moko so abenga songisongi na mokili, epesi ngai prix ya songisongi, omoni te kene eza yango normal. Nga kisongisongi na nga ezalaka na émission. Moi je dis la vérité, moi j'aime la vérité, et puis nayaka kodévoiler secret nde yango nde esalaka ke bato balobaki o Akimbe songisongi, mais en réalité moto oko Akimbe ndenge aza wana, tant ayebi na ye ke asalaka nde mosala, bon voilà. Songisongi nyonso sikoyo devant ndenge mabe ozopanza bafamille ya bato. Napanzi neti famille na? Je nakoti entre Gloria Olangi na Jael Show, babi c'est Freddy Akimbe nde otia. C'est Freddy Akimbe te. Freddy Akimbe aza témoin to Freddy Akimbe aza songisongi? Je pas fini ah. Freddy Akimbe est témoin et en même temps songi songi entre Jael Show na Gloria Olangi. Ils sont deux chroniqueuses, oui, c'est vrai, mais baza na baalliance moko familiale wana oyo Freddy azalaka ake alobi, ake alobi yango ezopelisa lisusu moto plus d'avantage. Sikoyo Nzombo, yo nde moto ofandi devant Freddy Akimbe, yo moto omona Freddy Akimbe, yo moto oyebi bacapacité ya Akimbe, yo lobelanga na kozala complexe ya nani to na kobanga nani mpona kosola na nsima mokongo na ye? Nga papa na nga, mama na nga, koko na nga akolisanga boye: moi motu so abeti yo mbata pa, yo mpe ezongisa mbata pa. Ozo comprendre? Donc bercer te. Na bercer na moto obeti nga mbata, na kobercer yo. Omoni oyo bato balobaka, bayebi Akimbe te, bamona Akimbe na bacaméra. Nga azalaka bon, très bon, très gentil, mais soki nasiliki, nasikaka mabe. Jael aza petite sœur na nga, nalingaka mingi. Glo Olangi aza petite sœur na nga, nalingaka mingi, comme les autres sous même yo. C'est-à-dire naa na temps te ya kokende kosola na nsima mokongo mpo moni bango nyonso. On va essayer de mieux comprendre. Gloria eza petite sœur nolinga mingi, Jael petite sœur nolinga, mais entre tes deux petites sœurs, le courant passe pas. Et alors? Le courant passe pas, est ce que makambo yango etalinga? Kasi non. Est ce que makambo na bango na bien, makambo na bango akimba yo osala nini kuna kati? Ya na video mo Jael aoloba Fredi na respectaka mingi. Mais wana sikoyo otunanga nini na bo tenir ye rigueur, tu vois? C'est-à-dire napesaka conseil na bapetite sœur wana boye: soki boyoki likambo na litoi ya droite, boluka mpe gauche mpe yoka. Ozo comprendre? Internet ezokuma bato na bamanquement ebele. Ozomona, oyebi nga depuis na bana internet, non, nafinga motu te, natonga motu te, nafinga motu te. Olukaka baproblème. Te, nalukaka mpe baproblème te, mpo nga abangaka motu te. Moni motu to azala na internet wana, nga abangaka ngai te, mpona omona oyo akobetanga te, oyo aleki nga na relation te, oyo aleki nga na. Donc nga nde naza wana, naza oyo akimbe ta mosusu. Ozokanisa kaka mwa sola mapeke ezobima, obe sola monoko te. Oyo akimbe, oyambi akimbe, tu vois? Moto abima na ndenge na ye, moto aya na ndenge na ye, sans complexe. Nga aza mongala na mongo te, na mongbandi. Nga soki otie na tie, ozo comprendre? Et puis soki nasiliki, oza na mwasi, ozala kizengi, ozala zobo, ozala pauvre, ozala riche, namonaka te, mais nayebaka korespecte motu. Ozo comprendre? Ndenge na bike ba bapetite sœur na nga, na oteni bango rigueur te. Bango bazalaka makasi nde ya koyoka, mais bayebaka koanalyse makambo te. Ozomona makambo oyo Jael alobaki etali kaka ye. Mabeka nde, mabeka nde, eza kombo na yo, eza personnalité na yo. Wana kutu eza eloko te. Bongo audio kutu nga nayoka ye soki ya Karine atanga ye kombo na nga wana kutu, omoni wana eza eloko te. Oyo keno te, audio emebimi ema boye, Karine kotanga kombo na nga, et puis nakoyoka lisusu moto okoya Grâce Temo ake oloba keno te, akobeta nga. Na mitali vraiment na nalobi tala nzomo na mitali, naseki, nabi ah, seke kipede oyo bango balobaka. Donc bandi komettre yango en pratique, tant que nga moko na mi mettre yango en pratique te, c'est bon. Voilà, moi quand je n'arrête pas de dire que Freddy Akim est parce que ça a pas problème na bana basi. Te, naza ba problème na problème na bana basi te, même mibali mpe batangaka komona nga ti. Ngai so osali site sika, site na yo ebandi kodinda, site na yo ezokana te, oza na besoin oyebana, il faut tanga komona nga na yo. Comprendre? Omoni parti moko, le roi de la forêt yemba mabe nyonso ya mokili kaka nga, moto nyonso akoluka sala eloko kaka na nkombo na nga, makita nyonso bakosala na nkombo na nga, Fredi Akimbe ekosala rien. Naye kocomprendre ke nga nde makambo, il faut batanga kaka nkombo na nga. Kende kota na basite na bango nyonso, so so otali na Force TV 243, tobetaka lisolo ya motu te, mais so okoti na basite nyonso te oyo oyebi, lukaka nkombo ya Kimbe, ocomprendre ke non, nga nde makambo. Mais ce nga nalobaka te, nga papa na ngai, mama na nga bakolisa nga na ndenge ya kozala na bato, ya kovivre, kovivre na bato. Mais moto azalaka na yo ntina zolo te. Mo mosusu azalaka no ntina zolo, nga nayaka ntina pale o te. Nzombo meki namoni kodéborde, nakoya ntina ndako. Sikoyo napesaki message, message na ngai ezalaki très prudente, très sage. Maîtresse Temo, yo loba na nga adresse na yo, place oza. Nga na kosaka appel ya basite, ozomona? Nasaka appel ya basite, nakoya na bacaméra wana, comme ça obetanga, nazwa réponse. Bona problème, bona problème. To na problème te. Na comprendre que Grâce te mazali na problème te ya yango. Moni eloko na mbaki, eza likambo ya malentendu. Oyoki likambo, oanalyse te, osali ma moko réaction, tu vois? Pourquoi bino bato bosala na basite internet, bozokangama kaka na sujet moko? Soki nga na mwasi na nga toza na problème, etali yo, etali basite wana? Sikoyo bino bokomi ovocaliser yango likambo moko boye. Et puis soki ngai na mwasi na ngai toboyani, pourquoi nga mobali na okende nabimisaka babiloko moko boye ezalaki secret? Donc soki ozalaki mpe na bavideo ya motakala mpe bafoto ya motakala, nalingaka kobimisa, eza na sens te. Sikoyo ole bino mpe bakolo basite yango oyo, bino mpe bosala na basite, ole bozala sage, bokomi kaka likambo moko kaka. Oleka awa, sujet boye, ozonga kaka yango, oleka boye, yango oleka. Pourquoi yango? Sikoyo bakomi komanipuler bino. Bakombo lelo, kombo ki ngai na ebimi lelo, kombo ki ngai na ebimi lelo, kombo e ngai natanga na Flamboyant. Yebi Flamboyant, kota piscine, tomona mami wata. Omoni makila oyo balobaka Héritier azalaka nango, yango nga mpe naka nango. Soki mpe epai ya Patrik Muyaya, masala ngai mwa klase na biso, tozalaka bongo. Biso olingaka moto asangana na biso te. Soki osakani, tokoya monika ndenge baza moto na tembe. Nga mpe akimelaka moto na tembe na oza ti moto atanga na Ifasiki te, atanga na ina te, azwa formation te, mais asala site. Site yango mpe oyebi te, esala mpe te. Sikoyo nazwa sikoyo grand star, star oyo aleki bino nyonso tu, ayebana na makambo ebele, Ania Star, la panthère noire de la presse. Aye sikoyo, elekela nao bato. Oh, mais ndenge nini ye azalaki nde danseuse, akomi présenter émission? Mpo koprésenter émission boye eza ya bato ya mayele, oyebi. Sikoyo ta sikoyo danseuse oyo tobengaka, totraitaka bango bachele, bandumba, baza salité, baza bachoko, banini banini, mais lelo sikoyo akomi présenter émission. Sikoyo aprésenter émission, talaka première émission na Papa Chéri, motu tout d'accord. Nabai na omoi babiloko oyo bato balimbisanga nde nalobi, nabai na koloba te. Pourquoi na koloba te? Eza kaka mpona maladi te, mpona otinana te, eza mpe te kino mpona afandaki calme te. Namonaki keno nakoma kobima lokola mwa zoba moko boye, tu vois, omona mwa zoba moko boye. Mais tandis que Akimba aza zoba te, Akimba aza très intelligent, comprendre? Akimba aza mayele na elongi na nga nde balobaka songisongi, nayebi te. Na elongi na bakoma songisongi te, naza kizengi te, nazoba te, libumu nie déjà, bafingaka déjà libumu. Yo namoni osali sport, hein? Omo forti se edenga nano, namoni okitisi yango, osali chemise mpe evandi, hein? Nabi Njombo, au 2018 tobandaki bien, tosala mosala bien, toinforme bato baa na besoin ya kozwa information, baa na besoin te bamonaka babêtises. Oremarquer te, babiloko yango ya kofingana fingana esi nango eza su na parti te. Comment fait-il que no te problème nga na yo, il faut torésoudre nga na caméra? Eza nde mona makambo ya libala. Yoka nti libala ya nani yango bazalaka ka toujours en génération en génération, bakaka bien, baka mpe baproblème ezalaka. Mepesana madame mbote. Mon cœur kovoa Kimbe, en tout cas nalela o fort. Yo ozalaka vraiment na motema. Moni ti motema na bage efandi. Yo mpe epesa papa mbote, chéri na yo, nabi mobali no te, chéri. Bon après-midi au spécial. Oh, nga atanga ekombo nga baye kovwa Kimbe, yo mpe tangaka chéri. Kozala na bango ebele te, ezala bango moko te. Nasali eloko te, nabika opesa ye mbote. Bisous au mot forti, c'est Likia. Bisous très spécial de là où il est, moi. Et merci, un grand merci à Gelor Chiboabo, Babi Yaya. Bon, après Agnès Star, toyamba oh, après lisusu. Te, bon, Anya mpe okoki nango osila après Anya Star. Anya sila lelo na musique na kidanseuse asili te. Téléstar eko osila yo kasi, Téléstar eko osila, Anya mpe makambo mosusu eyeke. Bon, sikoyo bon, bon, après liwa na yo, tozwa liwa nani? Seke ya mutu te. Ah, omoni sikoyo, non, tobeta masolo wana te. Oyebi nini, Tabita, ozalaki na Clé Boa, tu faisais de mieux, bandaki koapprécier yo. Lere okeye, okomi lelo na Ma Mission TV, soki ezalaki savoir faire na yo te, bato mpe balingai baapprécier yo te. Loko osala mosala no bien, oza kaka Ania. Kuta asali nano eloko te, Ania asali nano eloko te. Eh, wana mwasi oyo omoni Kofi Olomide, ndenge ana okomisa Sindi na ye, oh, nga nosa erreur na noboya yango. Odiembela Anya. Oh, mais eza makambo ye, oui, ozodiembela. Eza temps na ye, eza temps. Il faut dire que bana ye apesi yo makambo, Fredi, makambo ye. Mais oui, nga mpe ndenge napesaka bino makambo, lelo nga nde nakomi koaffaiblir ye, aye opesaka makambo mabe. Nini eza wana? Okay. Eh, Ania Star. Oh, tara moto aza bule kaka aza na 4 voyages. Akende Europe, donc Schengen. Juste kaka pour un mois. Otamwa bamboka boza yango posa. Mais bozela ye te po abala bino okoma o te, tozela ye koya mokoni te. Aza aoke Schengen un mois. Et puis États-Unis. Moyo mondo oseka. Te, aseki mpo ale mpo basecret na babimisa. Aokende mpe États-Unis. États-Unis aza yango juste pour 2 semaines. Après wana akesiko Afrique, bana Afrique, donc ba champagne overdose, ba Jimmy Belau. Aimé Bido sur autoroute. Oyo azala na Londres. Te, bana poto ti. Ya na Londres. Tobi poto mbimba. Aimé Bidoche. Autoroute. Mutu J'en profite. Camarade na ngai, oyebi. J'en profite pour dire. Camarade na ngai Aimé Bidoche, bato ebele bakoma kodiembela Aimé Bidoche, Aimé Bidoche, Aimé Bidoche. On a profité. Na Mati akoma kodiembela Aimé Bidoche. Ngam na présenta Mati Aimé Bidoche. Ayebaka ekute. Mati yo bongo. Nzambe. Bon Tala, retour. Nga makambo oyebi, ngai naza makambo. Nalingaka nde koloba te. Opportunité oyo nga nazwa mpo lelo nga nazala bien na monde oyo, ezalaka d'abord nazalaka sapeur, comprendre nde na yo olongwa sapeur, nakomi sikoyo na bamusicien. Ozalaka na libumu boye to libumu yaki oya? Nazalaka moke, mais na nzoto ya bilamba. Nga azalaka babiloko bana obeta wana te. Biso ozalaka soki obeti oclasse, oyoka emaki no te, mbata ya mamoto mokoto neti ya gabana, oleka boye licha migler, ozo comprendre. Là sikoyo na yo kóma na bamusicien, nafandi sikoyo na bamusicien na bana yo place. Sikoyo omoni génération tout eza lelo bamasa na nga. Bamusicien mingi mingi. Nyonso oyo yo kolongola. Mingi na Adolphe. Te, Adolphe vie na nga, mais na bi génération tout eza lelo. Tangi nanga moko na bandoki masa na nga. Ya lelo lelo bokangama mingi na Adam Suzolo. Nasali nini? Tokangama mingi na Adam Suzolo. Oh, parce que omoni bere yango oyo, yango omoni bato mosusu bazokende koloba babilobaloba. Nga bacamarade na ngai oyo tozalaka na bango proche. Adam Suzolo. C'est que bon, yo yo tangelanga kasi. Ya libo nga natida Adam. Yo yo tangelanga kasi. Adam Suzolo. Oui, après? Matika Songo. Après? Te, wana mosu yo konti. Ok, wana sikoyo bacamarade yo opesi ngai ta mosusu toyebani naki mokolo. Mais nga nde na koloba bacamarade na ngai ti bacamarade na nga, non, nawangani bango te. Nabi bacamarade yo opesi ngai naki mokolo, parce que bacamarade na nga oyo tozalaka na bango, oyo balingaka média te, lelo natanga bango. Soki ozwi moto okoya Paola Rachidi, so otali chéri ya pembe, ozo comprendre, ye d'abord alingaka d'abord kozala na milieu ya presse te. Soki ozwi Yvon Tendai Kaenda, ozwi Dino Makiese, comprendre, bamasa na nga oyo tozala na bango de tous les temps, de tous les jours, oyo topartage makambo nyonso to bakoloba na nga akimbe kosala boye te, akimbe balandri futila Nzambe ya kaluka, batrésor malulu ya Karine oyo bébé déjà sabota, bamasa na nga badame, c'est ça, bacollègue ya mosala. Matindi namona ye mwa kala, Matika Songo namona ye nde mwa kala, akende. Oyo nde fo ebani camarade no? Te, camarade na nga te, collègue na nga. Bon, mpe esa mabe, camarade, collègue, okondima kaka. Bino nde bolingaka nde vérité te. Mabe na bino yango wana. Soki moto abi vérité, ekomi lokwa ngambo. Namoni ekala. D'accord. Okay. Et alors Freddy Grand, oyo oza na monde internet, qu'est-ce que tu diras aujourd'hui ntango omona kofinga na ya babiloko ya bamama? Babino nde boye nango, babino bato ya sika osisa ndenge nini? Babino bato ya sika, oyebi na époque na biso tozalaka ndenge nini? Mami so etie, il faut Force TV tya bino mpe bofandi Force TV tie biso tya. Mais lelo biso tokomi bastar, tokomi komimona roi, toleki mpe bale roi de la forêt, toleki mpe bapapa chéri. Nga kimbe, nga kimbe na ni vedette ni star, naosala mosala nanga, naopesa de mieux. Mais soki nakomi komibengaki na star na liboma na motu. Oui, donc naloba maofinga na oyo toyoka, moto aye na caméra na ye, tomona atie kiti, ye moko afingi, adémarre mama mama mama, so mpe moyen te, atie telefone na ye. Donc nakofinga, nakofinga na papa babi, bato bazotala, bato bazocommenter. Qu'est ce que tu diras aujourd'hui? Na ma mission nao bosala yango te. Na ma mission, non, botie eloko ya bongo te. Nga nde no nasala yango te. Yango lokola nakutani na yo, Fredi Akimbe, nga na pose yo question. Nga sikoyo nakei na basite, c'est-à-dire quoi? Pour te dire que basite eza ebele oyo bazosala babiloko wana, bana besoin babuzz. Ngai na site na nga, biloko ya bongo ekoki koleka te, ekoki koleka te. Totala nanu na bien pourquoi bokende kofinga motu liboso ya caméra. Oyo kofinga motu liboso bana oyo ezalaki respecté na batelefone, bosala yango, botya na bapage, bokomi nango ntina bacaméra. Basisisi ntango namoni déjà bandi déjà koralentir, bakomo patiner, c'est bien. Non, non, bapatiner te, bakokweya mpo makambo wana efo esila. Omoni, bomeka koaider ngai na liti oyo ngai azalaka nango njombo. Totika bamakambo wana ya kofingana, totika makambo wana bozoba. Bato baza na besoin informer bato marche elekaki ndenge nini, ocomprendre? Opposition kuna ndenge nini, majorité ndenge nini, Kofi Olomide azosala ndenge, Kiriko ake wapi, ozo comprendre? Oferre Gola, album yango eza komarcher ndenge nini? Kalebi tukeba na théâtre na yo sinari wana eza, ozo comprendre? Babiloko bazoloba fulu ndenge nini, bato na Kisasa baobelabelabela, bato tozosala yango su te, tozosala yango su te. Bino nde bopesa ye mpe information mabe. Anga ya hôpital ya Cinquantenaire eziki, bino mpe hôpital ya Cinquantenaire, et puis na bacommentaire ezi etumbi bato. Hôpital ya Cinquantenaire eziki, cherche les informations, otopesa bato batalaka biso bainformation sur clair et net au lieu de faire autre chose. Biso tokomaka yenote nayamba Akimbe. Akimbe kingani afingaki yo, ngai kuta ata bofingi nga na okipe te, mpo eza genre na nga, bayebi na répondaka te. Mais okoma bongo, boso ozala bongo te. Te, na répondaka te. Lelo kutu nde bato bakamwi kutu nameki mpe koloba mpe kino te. Omoni nde eza na mponi oki oloba boye mponi e nga répondaka te, ozo comprendre? Mais soki namoni elekeli nga, emati nga ti awa, nakoya na koluka poliment. Nalingi buso bana te, nalingi boye te, nalingi boye te. Yango mona babiloko wana nyonso tu ekitaka kitaka. Mais Fredi akimaka na problème na motu te. Fredi Akimbe ayebi binemi ya bato te. Fredi Akimbe ayebi baranki na bato te. Fredi Akimbe aza oyo azali. Akimbe ngai mitalaka nga yoka nzela na bimaka na pale kuna, nakendaka koluka na koma bato. Ok, Freddy Akimbe, le temps souffler Nam. Je tiens à rappeler à toute la communauté congolaise que, hein, Congolais pena, Congolais motema, malgré tout babima libanda ya mboka, mais reste le Congolais. Je tiens à rappeler à toute la communauté congolaise une messe en mémoire de martyrs en mémoire de martyrs Ezabongo le 7 avril 2018 à l'église Sainte-Vendry à 13h30. Pour tout renseignement, on peut contacter monsieur Jean-Paul Abeli Kisukila au 048 80 48 896. Je rappelle notre numéro, 046 58 20 92 292. Voilà. Alors, Freddy Akimbe, to retire nini mpo na tobomba nini? Bamona olobaka te, mais lelo olobi mpo eza Ma Mission TV, mpo olobi no mpe na ndenge osala bango badroit de réponse te, mo répondre na ndenge moko ya bien. Frédéric Masala, au moins 2 mois afin na ye na palais na concernant kolanda ya baboulot na ye. Ngai na préféré bato oyo baza besoin ya koluka bato batalaka biso, bamekaka koaider biso, bamekaka ma koaider biso, bapesa biso de mieux, tosala ye maboulot, batika koencourager biso na buzoba, tu vois? Batika koencourager biso na buzoba, mpo batika mpe kokumbela biso ndenge tokoka. Maintenant tokoka te. Soki balingi, naza na eloko moko ya moke nakosala neti ya paparazzi, nalakisa bango bato bamimonaka keno te baza danger, nalakisa bango ema keno te. Moni ye yeyo, bomoni ye yeyo, moni ye yeyo. Mais nakosala yango te parce que wana eza basecret professionnel. Bamonaka biso ndenge bamonaka kaka boye. Soki bomoni nga danger, bokumbela ngo nde bokumbela. Mais nayebi ke bomesaka kofingaka neti bafanatike nanga bazalaka ebele. Bato bafingaka nga bakizengi, bato babengaka nga bazoba, bomunie, zobazoba, songisongi. Nalela bato wana fort. Elakisaka ke na prêtre, eza prêtre mpo wana eloko wana retenango epa Jean Pierre Bemba Ngombo, notre président. Yebi eloko aloba nini? Un bon chef, il faut toujours bacritiquer ye. Soki bacritiquer yo te, donc oza un bon chef te. Tozalaka na deux personnes, mwasi na mobali, oyo bacritiquaka moi trop na basite nyonso. Tu bacritiquaka moi trop, il faut komona bango etangamaka kaka. Ezalaka Akimbe na l'autre là. L'autre là? L'autre là, naboyi nango otanga bakoma bato, mais Karine. So soki bacritiquer Karine te, bacritiquer Akimbe. Mais Akimbe aza na ye kaka normal, naza nanga. Joyeux anniversaire à Alain Sikiti à Londres déjà. C'est pour le 23 mars. En tout cas, on a précipité à Kimbe. Moi, bah, champagne na Alain. Moi déjà, c'était mon anniversaire le 7 mars. Je tiens à dire. Euh, anniversaire. De le 23. C'est le 23. Alain. Alain. Alain Sikiti à Londres. En tout cas, il va le faire, t'en fais pas. Moi, je tiens à. Moi, je tiens à dire un grand merci en tout cas, hein, à tous ces gens-là qui avaient pensé à moi le jour de mon anniversaire. C'est aussi c'était le jour de mon anniversaire, c'était le 7 mars. Je dis merci à tous ceux-là qui avaient pensé à Tabita Nzombo. En tout cas, ça l'air bien, vos messages, ça l'air bien mignon. Bon, fortifié les Bosso, la bellissime paix, ça va. Président Hakim, oyo bolinga mpe mingi mpa basouhaiter nga ba joyeux anniversaire. En tout cas, ça l'air bien. Hakim, moi mbote na baoyo ayo, parce qu'on est vraiment presque à la fin. Totelema ti tosala bien. Namona mokuse na yo, mokuse atalo, mokuse. Anya pa mokuse. Nani? Anya star pa mokuse. Kobetaka masolo ya bastar awa te. Wana star, soki olingi émission ekoma elengi. Obeba dédicace petit na nga Lucien Bisalu, petit na nga Lucien Bisalu toujours. En tout cas, bato yango mpe baleki nde ebele. Na edo famille Lunga, famille Bilolo, famille Mondar, famille Mosengo, famille Mandika ke no bonka bo. Bafamille boye, bafamille boye, bafamille boye, bafamille boye, bafamille congolaise, voilà. Bafamille brazzavilloise. Ba, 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 bon retour au pays à mon tonton Salim Kapé, sa grand tonton, tonton Salim aza oye bien. Ah, ya aluki nga te. Aluka ngai. Aimé Bido sur autoroute, olela boye ndeni nasilisi te. Seke yo ozolia bien epa Bidosha. Bidosha la bien, nga nakaka masa na yo. Nakobengo petit te, po petit eza babiloko basystème ya bacoin na batina. Yo petit, okeba na yo, parce que awa nakobengo sere sere aolia kitoko, me nga naolia te. Aimé Bidosha, Zeka Luzeka prêtre, oyebi Zeka Luzeka prêtre, Sandi Konde, oyebi déjà ya Wuli Musheni. Le véritable code mboka. Choisi Matata, Ange Céleste, et puis Landi Futila, Nzambe ya Kaluka, David Lutete, masalanga personnel, et puis nabi na bino noir et blanc kala mingi te, avec mon ami personnel Robinio Mundibu, nde mo mpe na masala nga Héritier Wata azwaki ni. Sikoyo je sikoyo ebanda po nazotala bato naobengana na bato oyo baotikala. Bino sikoyo bozalaka moni, nalobi boye na biango sans polémique. Oyoka boke yango, bosali baémission, bofingifingi nga. Nabi kaka ke sikoyo Akimba komi prêt ya kotala. Sikoyo naobana na orchestre ya Robinio, osala eloko te dehors, robon lelo okota epai Héritier mwa bacamarade na nga. Na otala sikoyo, osala eloko te dehors, oyo aza danger atikali, oyo asala mosala le sikoyo na kokota po anya mpe ifo asala mpe mosala na ye epai ya ba. Po ye mpe so asali mosala te, Tabita mpo oya dehors ngamo mpe na obimisi kasi. Mais yo obiki na site na nga, oza nani? Ntongo okepa Robino, oza mpe eloko te. Camarade na nga, camarade na ngai ya lelo te. Yo oyebi Robinio naki mokolo, zela, oyebi Robinio naki mokolo na basystème ya yeyo yeyo, oyebi ye na ntan wana ti sikoyo masa na nga bolingo eza. D'accord, anya sa mpe samza mpo osali mosala te, biso mpe toyana, biso moto toya mpe tobengani. Wana akofula yo neti ozolinga ofulama. Sikoyo Ani okipe mama papa chéri, mama viva la musica, mama quartier latin, mama nini, mais lena okote pa fa po fa na omona kwa mwa ba ba intéressé eza mwa trop ba biloko ya siwa déjà tika na malembe oyo kuna fifi siwa za ok kuna fifi siwa nalobi na Villa Nova soki na ye mo ba biloko ya salite salite na omona wana donc ezosimba te na antidote na Villa Nova, c'est-à-dire olie tobeni bajaloux, ngai nakoya kobengana nde bajaloux mpo ngai nde chronifuati. Voilà. Ndimane comment. Voilà, donc merci na bino surtout, merci na madame nanga Kovwa Kimbe, merci na la patrona. Ah, t'as bien beauté. Zana edo. Et puis Cynthia Musenga. Na Baron Mwepu. Baron Mwepu. La grande chartrie d'Ilunga. Wana yo komopesanga bakombo, donc nga na bwaka sute, yo continue kobwaka bango. Et puis na Lekechu, Leke Leke, Téléchoc, André de Lubumbashi, Adams Luzolo, André de Lubumbashi mpe susu, Momo, André de Kisasa, nani susu, voilà, na sisi. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Freddy Akimbe. Dieu merci. Petit wana bano aza danger parce que petit ya maboke de la nation, tonton Banda, respect. Petit manga ya chéri ya qualité, de gros bisous. Na yo mpe de gros bisous. Merci beaucoup, Freddy Akimbe. Voilà, un grand merci à Dieu, merci. Un grand merci à Homo Fortis et Likia, Mister Google. Et voilà, je tenais à rappeler à toute la communauté congolaise, particulièrement il y a Belgique. Je préfère Nassalango, je préfère Nassalango na Lingala, la pose la beaucoup plus, beaucoup. Soki tobosani pasta, tosali mabe. Oyebi pasta na biso. Ok. Yo. Kasi, yo wana gelor chibobot. Kasi yango te, yango nazoloba ti pasta na biso, paster ya mabondeli, topamboli. Papa na Acacia. Ye soko ya pambolaka bapoliticien. Pambola. Voilà. Voilà, merci beaucoup, Freddy. C'est toi ce qu'on na famille Njombo. Famille Nzomba. C'est-à-dire nomona DJ Njombo, nomona la qualité de qualité Njombo. Mama yo komona yo. Mais Nzombo nyonso. Ye mpe Njombo. Eh, ye mpe Njombo. Merci beaucoup. Ça, c'est Freddy qui me pour votre plaisir. Je dis merci à Sephora Tubangu de l'autre côté. Merci à Chacha Ilunga. Merci à Divine Mandar. Merci à Bilo Champagne, Babilo Champagnard. Voilà. Et merci à Patrick Mosengo. Je tenais à dire, Paul Freddy Ombrienga. Je rappelle à toute la communauté congolaise, particulièrement Mimi à Belgique en tout cas, il y a une messe qui est prévue le 7 avril 2018 à l'église Sainte-Vendry à 13h30. Pour tout renseignement, on peut contacter M. Jean-Paul Abeli qui est sous Kula au 0 48 80 48 896 ou vous contactez encore au 0 46 58 92 922. En tout cas, ça c'est pour toute personne. Donc quand tu te sens que tu es congolais, mais salami pour ba martyr, tout ce qui arrive en tout cas. Sinon, normalement, en France, tu peux venir, c'est pas loin de la Belgique. On occupe la Belgique au participer non plus le 7 avril 2018 car à Oyo, la Sainte en avril, voilà. En tout cas, au Koya, na bino pe pona messe, il y a tout le Congolais. En tout cas, merci à vous, merci à Homo Fortis. C'est lui qui a resté scotché, branché à ma mission TV. En tout cas, le miroir du monde. Hein. Voilà, merci beaucoup. Homo Fortis, c'est Likia. Homo Fortis, c'est Likia. Ma Mission TV, le miroir du monde.